Aujourd'hui, on va lire Nombre chapitre 16. Nombre chapitre 16. Le verset 3. Verset 3. Je vais descendre. Ah, ok. Ils s'assemblèrent. Ils s'assemblaient contre Moïse et Aaron et leur dirent: contre Moïse et Aaron pe balobi. Ça n'est assez. Et ça eleki. Ça n'est assez. Eleki makasi. Car toute l'assemblée. Pote lisanga mobimba. Car toute l'assemblée. Pote lisanga mobimba. Tous sont saints. Bango nyonso baza ba santu. Et l'Éternel est au milieu d'eux. Pourquoi vous élevez-vous au-dessous de l'assemblée de l'Éternel? Quand Moïse y attendit cela, il tomba sur son visage. Il parla à Corée et à toute sa troupe en disant: Demain, l'Éternel fera connaître qui est à lui et qui est saint, et il le fera approcher de lui. Il fera approcher de lui celui qu'il choisira. Je veux qu'on acclame fortement pour l'Éternel. Obeti maboko bien te. Beta maboko na milolo na milolo na milolo na milolo na milolo na milolo na milolo. Acclame bien. Beta maboko malamu, beta maboko malamu na mulolo na mulolo na mulolo. Prends la place. Sois sika. Amen. Amen. Notre thème, c'est la limitation d'être témoin de Dieu. Écoutez-moi bien. Un témoin, c'est celui qui a écouté et qui a vu. Par la grâce de Dieu, le jeudi on avait montré que tu dois voir. Mais aujourd'hui on dit: un témoin est celui qui a écouté. Tu dois voir et écouter pour être un véritable témoin. Là où nous venons de lire, on nous montre l'histoire de Moïse. Moïse était contesté. Dathan, Corée et Abiram se sont révoltés contre Moïse. Il dit: Dieu est avec tout le monde. Pourquoi toi Moïse et ton frère Aaron vous êtes comme nos chefs? Pépanga bien. Amen. Pépanga bien. Amen. Ils ont dit à Moïse: pourquoi toi tu peux être notre chef? Or Dieu est au milieu de tout le monde ici. Donc tout le monde ici a Dieu. Mais comment toi Moïse, tu prétends être notre leader? Ils ont contesté la leadership de Moïse, l'élévation de Moïse. Quand Moïse a appris ça, la Bible dit Moïse a pris la figuier, il a mis ça par terre. Amen. Amen. Il a mis ça par terre. Mais mettre la tête par terre n'a pas suffi pour que Moïse ait la solution. Moïse a voulu que le peuple soit témoin. Et même les gens qui refusent, et même les gens qui limitent Moïse, Bayoka, yes, na matoi na bango, que Moïse andemo na bango. Amen. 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 Donc Moïse a fait quelque chose pour que Dieu
Dieu, pour tes amis, les rangs témoins, différents na bango. Ok. Amezamba sala makambo. Amen. Oh batobele bako comprendre ko sa muta niveau na bango. Amen. Oh ba camarade bako remarquer ko sa muta niveau na bango. Amen. Wala bina amen aso probondela. Amen. Elo moko le kana fina yo. Yes. Nani bata famille ba yeba ko sa une femme spéciale. Amen. Ko sa un homme spécial. Amen. Ko sa un papa spécial. Amen. La Bible dit, Moïse a dit, au lieu d'aller à gauche à droite, je vais vous dire, moi Moïse, qui est le numéro 1, Maloba Boyo, yes, Bondi Maté, mais Fosco Bilomo Boyoka, amen, donc Boyoka Bokoma témoin, amen, Zamba Mutatombolinga na millier peuple, amen, Zamba Mutapesanga mission, yes, Yarobi Sabino na Makambo Bozanango, amen, écoute-moi, l'état est arrivé, où tu ne dois pas parler, mais Dieu, doit parler à ta place. Oh my God, Dieu doit parler à ta place. Il faut que Dieu parle. Il faut que Dieu parle. Moïse alobinga na kolobate. Yes. Mais to sala boye. Zamba kolakisa soki nani asaya ye. Yes. Aïe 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 aïe. Des nations. Alléluia. Amen. Moïse a compris que ce dossier, pour que ça termine, Dieu lui-même doit parler pour ce dossier. Dieu lui-même doit parler. L'état de faire des explications est révolu. Amen. L'état d'expliquer les gens est révolu. Yes. L'état est arrivé. Si tu es de Dieu, depuis Dieu, yes. Amen. Zamba kolakisa kosa ya ye. Amen. Zamba kolakisa sa ya ye. Amen. Olobinanga anoko sila te. Amen. Zamba peso mbongo batu bayeba kosa ya ye. Amen. Apeso libala batu bayeba kosa ya ye. Amen. Apeso musala batu bayeba kosa ya ye. Amen. Oya telemi zamba banda kosala yango. Amen. Oya sote zamba banda kosala yango. Amen. Nana wazo sote wana. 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 Amen. Pota ndongo so sote. Yes. Zamba sale loko moko. Amen. Oya batu bakoyeba. Amen. Keyo salaka ya ye. Amen. Apeso mbongo moko. Amen. Batu bakoyeba kosa ya ye. Amen. Ozotombola maboko so sote. Amen. Ozotombola maboko so sote. Amen. Eloko moko salama. Amen. Olobinanga amen azo prophétiser. Amen. Tokoma mécrédité. Amen. Eloko moko salama. Amen. Tokoma mécrédité. Amen. Zamba sala eloko moko. Amen. Zamba loba eloko moko. Amen. Batu bayoka eloko moko. Amen. Bayoka eloko moko. Amen. Il dit ceci. Le Père lui-même va parler. Il va monter qui est de lui. Les prophètes des nations. Écoutez-moi. L'état est arrivé. Yes. C'est pourquoi vous allez remarquer. Les enfants d'Israël arrivent devant la mer rouge. Devant la mer rouge. Ils étaient limités. La limitation. Il n'y avait rien à faire. C'est comme toi. Aujourd'hui, limité financièrement. Limité matériellement. Limité sentimentalement. Limité dans les problèmes. Mais devant ça. Amen. Dieu a dit. Moïse. Alobate. Sanga munoko. Namoko zambe na koloba. Namoko zambe na koloba. Namoko zambe na koloba. Olobinanga amesamba lobela maladi na yo. Samba lobela mobali na yo. Samba lobela musala na yo. Il y a d'autres limitations. Dieu lui-même doit parler. Zamba lobela batu. Yes. Olobinanga amesamba lobela président de la République pona yo. Zamba lobela PDG moko pona yo. Zamba lobela mobali no pona yo. Amen. Les prophètes des nations, l'homme sans limite, avancez papa, et de quoi donner la parole, avancez les prophètes des nations. Lorsque Dieu parle, lorsque Dieu parle, il devient directement témoin. Lorsque Dieu parle, yes. Pour être témoin, Dieu doit parler. C'est Dieu qui doit te rendre témoin devant les gens. Amen, les prophètes des nations, l'homme sans limite, ça c'est la grâce prophétique. Avancez papa, ton papa là-bas. Écoutez, Yoka. dans la période de Jacob,
était devant la limitation. Et devant la limitation. La Bible dit au-devant de Jacob, c'était Esaü. Il venait le tuer. Derrière lui, c'était là-bas. Il venait le tuer. Celui qui était dangereux, c'était là-bas. La parole de Dieu déclare. Sambe Yomoko. Pour la reine de Jacob témoin. Sambe Yomoko bineli. Là-bas. Alobi na ye. Kobanda lelo. Kosimba Jacob te. Tango là-bas. Ayoki. Oyo Zamba lobaki. Esali ke Jacob akoma témoin. La protection ya Zambe. Olobi na amen azosakola. Zamba bilela bandoka famille na yo. O Zambe la Zamba bilela. Abimela bandoka famille. Abimela oyo akanga libala na yo. Abimela oyo akanga mosala na yo. Zambe abimela. Zambe abimela. Zamba bimela. Zamba bimela. Zamba bimela. Aloba. Okomi so témoin. Dieu sort. Il part. Il terra témoin. Il terra témoin. Eluko na butu. Bamona yo te. Eluko na moi. Bamona te. Parce que Zamba rendre yo témoin par la méthode de l'apparition. Lorsque Dieu apparaît, il terra témoin. Yes. Wapi maboko na milolo. Avancez papa. Avancez les prophètes des nations. La Bible dit, ce jour-là, c'était déjà terminé pour Jacob. Yes. C'est aussi ton cas. Ici déjà pour nayo. Yes. Liboso na yo clarté. Sima na yo clarté. Amen. Muta ko tshela motema sate. Amen. Mais na moment wana. Yes. Nde Zambe. Amen. Nde Zamba koloba. Amen. Pona rendre yo témoin. Amen. Reçois la parole au nom de Jésus. Reçois la parole au nom de Jésus. Reçois la parole au nom de Jésus. Cette année le terminera. Et la Bible dit, lorsque Dieu est apparu, il dit à là-bas, kolobela Jacob eloko mabete. Yes. Ne lui parle pas ni en bien ni en mal. Yes. Atali nzaka Jacob. Na rendre ye témoin. Yes. Soko simbi ye to simbinga za. Amen. Tango ekoki. Amen. Zamba lobela bato famille na yo. Amen. Zamba lobela bato bakangaka yo. Amen. Zamba lobela bato bakangaka yo. Amen. Tango akoloba. Amen. Desela no kofungwa. Amen. Wapi maboko na milolo ya kutoza makamala zo bikazoloba. Les prophètes des nations. Écoutez. Jésus. Yesu a fait 30 ans. A fait 30 ans sur la terre. Na mabele. Mais il n'a pas réalisé les grandes choses. Pourquoi? Parce que Dieu ne lui a fait jamais témoigner. Il a fait 30 ans. Et laisse-moi te dire, les 30 ans qu'il a fait, avant de faire de grandes choses, il y avait les choses qui se faisaient. Mais Ezaki n'a succès. Yes. Amen. Pourquoi il n'a succès? Amen. Dieu n'avait pas encore témoigné. Amen. Parce que Jésus avait fait un miracle dans la fête de Cana. Yes, le prophète des nations. Dans la fête de Cana, il avait fait un miracle. Il est entré au temple. Il a prêché. Les gens étaient abasourdis. Les gens ont dit, on n'a jamais vu un homme prêcher comme ça. Statut n'a pas changé. Mais à 30 ans, il entre dans le baptême de Jean. Il s'ouvre. Dieu a parlé. Celui-ci. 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 Oh mon fils. Oh mon fils. Oh mon fils. Fils. Bien-aimé. Qui j'ai mis toute mon affection. Écoutez-les. Pause. C'est témoignage. Parler. Que Dieu. Yes. Tant que
yango Yesu akomi témoin. Amen. Témoin. Amen. Akomi témoin. Amen. Témoin. Amen. Betata maboko na bilolo na bilolo. Écoutez. Yoka. Merci Seigneur. Bokangola ya bombo inangaye. Seigneur, bali miti nyonso etelema liboso bombo inanga ekweya. Betela zamba kamale maboko, betela zamba kamale maboko. Est-ce que quelqu'un veut dire un bon amen? Amen. Quand Dieu a témoigné, le jour-là, quand Jésus sort de l'eau, premier élément, André a suivi Jésus. Cela veut dire quoi? Quand Dieu, par la parole qui parlait pour toi, ça va te rendre témoin. Amen. André a suivi Jésus. On le dit amen à ce sacola. Amen. Nokola zamba koloba. Amen. Et comme ils sont témoins. Amen. Mbongo landayo. Amen. Tala amen à ce pesa. Amen. Tala mali kolote amen à ce pesa. Amen. Landayo. Amen. Libalo landayo. Amen. Il y a d'autres choses. Tu ne peux pas chercher ça. Ces choses-là. Tu vas te chercher. Amen. Mbongo landayo. Amen. Libalo landayo. Amen. Kobote landayo. Amen. Musale landayo. Amen. Voyage landayo. Amen. Et atelemi makambo telema. Amen. Et azo sauter makambo bana ko sauter. Amen. Ndongo so sauter wana. Amen. Kaka ndongo so sauter wana. Amen. O sauter makambo mabe. Amen. O sauter makambo passe. Amen. O sauter malade ya famille. Amen. O sauter limite financière. Amen. O sauter limite matérielle. Amen. O sauter limite ta famille na yo. Amen. O sauter limite ta balabala na yo. Amen. O pambola mina kombo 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 na yo. Amen. So o pambola mina kombo na yo. Amen. Lobana amen à bien. Amen. Lobana amen à bien. Amen. La Bible dit ceci. Jésus dit à ses disciples. Vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit viendra sur vous. Et vous. Et vous. Et vous. Et vous. L'esprit que vous allez recevoir. Vous serez mes témoins. Vous serez mes témoins. Yes. Il faut qu'on m'a témoin ya bolingo na Zambie. Amen. Témoin ya bénédiction Zambie. Amen. Bato batali yo. Baloba Zamba pambolaka. Amen. Bato batali yo baloba Zamba pesaka. Amen. Baloba anoko silate. Yes. Zambie faloba. Amen. Betata mabongo na bilolo na bilolo na bilolo na bilolo na bilolo. Mettez-vous, mettez-vous. Mettez-vous. Dieu doit parler. Parce que si Dieu parle, les gens écoutent. Amen. Il dit celui-ci est mon fils bien-aimé. À qui j'ai mis toute mon affection. Ce témoignage-là. Et ça qui n'est clair passe partout aux Zambapé Yesu. Amen. Et à partir de ce jour-là, les disciples déjà bâti Kishan. Pour balanda Yesu. Yes. Na sakoli. Comme Zamba a témoigné. Amen. Parce qu'un témoin c'est celui qui a écouté. Aloba pona yo. Yes. Batubayo kayango. Amen. Pas comprendre que so ba simbio ba simbiza. Amen. Ah na okasa na yo kama pia. Amen. Wapi maboko la bilolo la bilolo la bilolo ya muto Zamba kamale. Ozo komisa témoin. Liboso ya batu beta maboko la bilolo la bilolo la bilolo la bilolo. Zamba loba. Zamba loba. Loba na Zamba loba pour un problème là. Zamba loba pour un problème là. Amen. Quand tu parles, ça te rend témoin. Et comme ça me tatoli. Et anet yore olobeli mutumoro et pas ya camarade na yo. Ou bien PDG na bino alobi muto azale ki na ngache na musala. Est-ce que rochaye pona leki to rochaye pona muto a recommander? Akoche pona muto apesi témoignage. Amen. Yangonda ata la valeur, ata la considération, ya muto a recommandé mutuana. Amen. Mona muto ate ata la témoignage au basali. Amen. Tango ekoki. Yes. Zamba loba pona yo. Amen. Quand Dieu
a parlé sur Jésus. Jésus a fait que 3 ans. Il a terminé la mission. Il avait fait 30 ans avant. Mais asalaki 30 ans yambo. Asale le roté. Yes. On n'a jamais vu un homme parler comme ça. On l'appelle dans une fête. Il n'y a pas à boire. Comme ça, mon fils. Amen. Alalaka na temple. Papa na maman ne ba ko luka lobi. Bon luka nani. Babi to luka mo na biso. Alobi qui est mon père? Nani papa nanga? Qui est ma mère? Nani maman nanga? Mon père. Papa nanga? Ma mère. Papa maman nanga? Qui fait la volonté de Dieu. Papa nanga. Jésus a commencé. Yesu abanyaki. L'œuvre de Dieu depuis son enfance. Musala nzambe depuis bomona na ye. Kasi. Parce que Dieu a témoigné. Tango nzambe tatoli. Amen. Maintenant écoute-moi. Yokanga. Parce que Dieu te témoigne. Tango nzambe tatoli. Il y a des choses qui vont te suivre. Yes, le prophète des nations. Dans le témoignage de Dieu dans la vie de Jésus, j'ai vu des éléments importants. Premier élément, l'ouverture de suivi des bonnes choses. L'ouverture. Na sakoli. Amen. Mibala pamba balanda ko lisusu te. Amen. Bambongo mike elanda ko lisusu te. Amen. Reçois biloko minene. Yamba yango. Reçois biloko minene. Amen. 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 Biloko minene elanda yo. Amen. Biloko minene elanda yo. Amen. Baklia minene balanda yo. Amen. Baklia minene balanda yo. Amen. Bafera minene elanda yo. Amen. Amen. Reçois les grandes choses. Amen. La suivi des grandes choses. La Bible dit André a suivi Jésus. Qui est André? André c'est le grand frère de Pierre. Et lorsqu'il arrive à la maison, Ayabisi Pierre. Yes. Ndongo sawana. Lelo. Mutumoko aye. Mais mutuwana. Aleki maître na biso Jean. Yes. Parce que ye samba témoigner ye. Tu es son fils. Samba témoigner ye. Amen. Amen. Samba Kamala témoigner ye. Amen. Nalobi Samba Kamala a témoigné ye. Amen. Betata babogola milolo. La Bible dit. Pierre a suivi Jésus. Alandi Yesu pe. Amen bien. Quand Dieu te témoigne, c'est fini. Yes. Babotama période moko na Jean-Baptiste. Mais jour Nzamba témoigner Yesu. Jean-Baptiste a tout ni batba ke retourna ye. Yes. Est-ce que ça y est tout ça y est? Amen. On le binanga amen azo sakola. Amen. Deuxième chose. Lorsque Dieu va te témoigner. Ba kuta no na nzela. Amen. Mutu ko kozala nango. Fio kozala nango. Yes. Ba retourna yo. Eza ye. Tout ça y est. Amen. Wapi maboko na bilolo. Le prophète des nations. Amen. Amen. Jean. Alors bibota ne retourna yo. Esaïe. Yes. Esaïe te. Nazo sakola. Amen. Obala na famille provinciale. Amen. Ozwa mbongo belé. Amen. Otombwama. Amen. Bakutala na ona nzela. Amen. Na voiture ya $900,000. Amen. Bakutala na ona nzela. Amen. Liboso lupangu ya 10 niveau. Amen. Bakuna Esaïe. Amen. Esaïe. Amen. Esaïe. Amen. Esaïe te. Amen. Wapi maboko na milolo ya muto bakobanda komituna mituna. Esaïe te. Eta maboko na milolo. Troisième chose qui arrive lorsque Dieu parle de toi, tu vas remarquer, tu vas dépasser bateau balekayo na vie. Yes. Amen. Avancez papa to pamola mae. Le prophète des nations. Alléluia. Amen. Bateau balekaki yo na vie. Yes. Oleka bango. Amen. Yesu azo souffrir. Obongo la main fait. Jean-Baptiste azalaki pasteur. Azo prier pour la autorité. Azalaki pasteur. Oyebalaki monde mobimba. Azalaki pasteur. Otaki na succès. Mais Yesu azalaki na eloko te. Mais mokolo Nzambe témoigner yo. Amen. Bibolo bana biso Yesu. Ti lelo. Aleki Jean-Baptiste. Amen.
papa ozobina na esengo mpona nini? Papa esengo mpona nini? Papa esengo mpona nini? Loba. Le papa Kamalo oza na esengo mpona nini? Papa oza na esengo mpona nini? Tunanga bien pa. Loba kamalo oza na esengo mpona nini? Kamalo oza na esengo mpona nini? Papa oza na esengo mpona nini? Tunanga. Papa oza na esengo mpona nini? Benganga na kombo nanga loba kamale. Kamale. Nazomona ete loba kamale. Kamale. Zambe nanga loba kamale. Kamale. Kalambai. Kalambai. Noel. Oza na esengo mpona nini? Oza na esengo mpona nini? Kamale. Kalambai. Noel. Oza na esengo mpona nini? Kamalo ozomona nini? Tunanga loba kamalo ozomona nini? Kamalo ozomona nini? Tunanga ya kotelema loba kamalo ozomona nini? Kamalo ozomona nini? Nazomona yo. Amen. Obongi koleka bato babonga afayo. Amen. Obali kolibala koleka bato babala afayo. Amen. Osi musala koleka bato bazwa musala. Amen. Reçois la grâce. Yamangolu. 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 Reçois Yamangolu. la grâce. Yamangolu. Bilanga amala sakoli. Bango bazwa musala liboso na yo. Amen. Yosua musala oleki ya bango. Amen. Yosua bana baleki bato babotala afayo. So élévation koleka bato bazwa élévation afayo. Amen. Betata maboko ya biro. Reçois la grâce. Yamangolu. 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 Yama. Beta maboko na biro. Yamangolu. Reçois la grâce. Yamangolu. Reçois la grâce. Yamangolu. Simale, reçois la grâce. Yamangolu. Reçois l'argent que tu veux. Yamangolu. Reçois l'argent que tu veux. Yamangolu. Beta maboko na biro. Oyo bilanga amen azosakola. Amen. Bao batongaki un niveau. Yes. Yo tonga deux niveaux. Amen. Tonga deux niveaux. Yo tonga trois niveaux. Amen. Yamba koleka bango na kombo na Yesu. Amen. Betata maboko na milolo ya moto ozambaka malazo osala makambo koleka ba oyo balekaki ye. Merci. Nzambe merci parce que nasala kondimaka pata lelo déplacer ba limite ya bomoi nanga pe libota nanga yango na kumisi. Bete na zamba kabale maboko. Aujourd'hui, Lelo. Dieu doit parler pour toi. Zamba sengela bopo na yo. Un point. On peut récupérer au père pendant 30 ans. Quatrième richesse. Amen. Ce que tu as perdu pendant 30 ans. Pendant 30 ans. Dans 3 ans. Na 3 ans. Tu peux le réaliser. Reçois la récupération. Reçois la récupération. Reçois la récupération. Reçois la récupération du temps perdu. Ce que Jésus a fait 30 ans. Oh Yesu asalaki na 30 ans. Dans 30 ans. Na 30 ans. Mais dans 3 ans, il a fini la mission. Mais na 3 ans si c'est tinda. Et lorsque Dieu parle pour toi, ça te rend témoignage. Et comme n'a prophétisé. Zamba kende na motema patron na yo. Amen. Aïe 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 aïe. Zamba kende na motema mobali na yo. Amen. Zamba kende na motema mwasi na yo. Amen. Zamba kende na motema ya na yo. Amen. Aloba na ye pambola yo. Amen. Aloba na ye pambola yo. Amen. Aloba na yo pambola yo. Amen. Aloba na ye pambola yo. Amen. La Bible dit, c'est lui qui sème à nous. Le vouloir et le faire. Non. C'est lui qui sème à nous. Le vouloir et le faire. A poussé muta sala makam. Yango na obonde la butwa lelo. Moto nyonso lakayo. Amen. Zamba loti sayo. Amen. Baboyi. Amen. Baboyi basoboya. Basoboyi te. Basoboya baboyi. Baboyi te baya. Amen. Amen. Président alotayo. Amen.
pembe loba nzamba loba. Loba nzamba témoigner. Zamba témoigner. Moïse lobi atie mutu na se. Abibo benga datan korena Abiram. Atie mutu na se alobi nzambe ye moka koloba. Soki na nazai. Et comme il t'a pour la dossier nous ici, Zamba confirmé, a témoigné yo. Amen. Que yo zaya. Amen. Pour la Zamba témoigner aux Zayaye, il faut y moralo. Amen. Moto loba qui na boy, Zamba change non, Zamba comme sango. Amen. Moto loba qui yo na yesili, ye moraloba to songeli. Yoka amen baso pesanga baso. Amen. Yoka amen abango sangi vitamine. Amen. Yoka amen ango bango esana mituwa. Amen. Yoka amen ango sangi musuni. Amen. Dieu doit parler. Zamba sengela lo. Parce que si Dieu parle, Ce qui zamba lobi. c'est le témoignage. Eza litatoli. Zamba kolobela muta kabelo mbongo. Zamba kolobela mutu akabelo mbongo. Zamba mache mutu na motema apeso 50 000 $, mutu pas péché. Parce que la Bible dit le cœur du roi Motema ya kumu est entre les mains de l'Éternel. eza na maboko ya Yahweh. Pourquoi on a cité les rois? Poni batangi kumu. Parce que le roi est basé sur les principes. Pote kumu afanyi na mamiango. Mais motema na yeza na maboko nzambe. Amen. Soki nzamba simbi roi obosa na ba principe. Roi obosa na makambo fasala. Amen. Arosala on nzamba lingi. Amen. Tikanzi kobimano lelo awo. Olobi pe mingi. On se défend de pe mingi. Amen. Obundi pe mingi. Et comme itan nzambe. Aloba pona yo. Amen. Aloba pona bana na yo. Amen. Aloba pona libala na yo. Amen. Na kasona alobela mama moko. Kopi mozobi malelo nzamba aloba pona libala na yo. Nzamba aloba pona musala na yo. Amen. Nzamba aloba pona mombongo na yo. Oyo azotelema nzamba aloba sikoyo. Amen. Oyo azosote nzamba aloba sikoyo. Amen. Oyo ezokanga nzamba aloba te sote yango. Amen. Oyo ezokanga nzamba aloba te sote yango. Amen. Écoutez. Yoka. Mais Jésus Yesu. allait grandir Alinga kokola sans papa. sans papa. Lorsque Joseph Tant Joseph a appris ayoki que sa femme que moi sinaye était devenue enceinte, akomiki na mukumba. la Bible dit Bible lobi Joseph cherchait comment fuir. abanda koluka nini akoko kima. Et là on y est ratissé au Babylone rebelle. Parce que dans le moment et là comme là molinge kima yo Zamba yaka kolobate. Amen. Mais là on a fongolo ce la vérité. Soza ya nzambe. Si Dieu te connaît. So Zamba Et yebi. là konyo so malamu na yo. Soke linge beba. Yo mto olanda ngote. Nzambe muta kolanda ngote na yo. Aujourd'hui Dieu m'a reproché beaucoup. Et l'on a reproché rebelle. Il m'a dit Kamale. Albi Kamale. Je suis ton, c'est moi qui t'ai appelé. Nangade na bekio. Aibi atuni aibi singa lobi. Osali makambo bela minene. Zama bando la kisanga makambo nyonso na réaliser na finanga. Abi singa bi oyo. Est-ce que senga nga na bisiete. Na abi singa oyo. Est-ce que senga nga na obiti. Na bi oyo. Na bi tie okute banda ko ya tous les semaines. Na banda ko zwango. Abi singa otikala ko senga nga ngote me na kanyango. Parce que komi ko lukango. Na moment mususu na histoire non nzambe kolobela asu nzambe ba posa noté mais yo adorer nzambe. Amen. Ya yebi ba posa na yo. Amen. Reçois la parole de Dieu. Amen. Nzambe yebi ba posa na yo. Yo adorer ye ya kokisa ba posa na yo. Amen. Ayebi yo koleka yo moko yo kutokoki komi yeba te mais nzambe yebi yo koleka yo moko. Amen. Ko bimoso bima lelo ba porte ne fongama. Amen. Est-ce que Dieu parle à quelqu'un maintenant? Amen. Est-ce que Dieu parle à quelqu'un maintenant? Amen. Dieu parle à quelqu'un maintenant. Et la Bible dit lorsqu'il veut fuir, Tant on a kima. Marie Nemtalanda qui était mobile zonga. Amen. Amen. Ce n'est pas Marie qui lui a suffi. Eza marite nem talanda kiye. Amen. Amen. Mobile zoninga kima. Amen. Amen. Moi si pas yebite que mobile nga salanine. Akima. Mais Zamba tali à comprendre que mobile comme linga salanine. Akima. Zamba bimela ye moko Joseph. Ayebisi ndengo zana ko kimate. Wala binanga amen mobile mbalo. Amen.
mobala mbalo kozwa Amen. Zamba kokanga ye akima te Amen. Zambe nanga Amen. musala ya mbalo yo Amen. Zamba kolanda ngo ekima te Amen. mbongo ya mbalo yo Zamba kolanda mbongo wana ekima te Amen. Betata mabongo na milolo na milolo na milolo. La Bible dit Bila la Bible. c'est Dieu Zambene. qui est allé parler Akena kolobela. alobi na Joseph zemi wana eza ya mobali te mais ali ngai nzambe Saint-Esprit na chezeni. Écoute-moi. Yokanga. Pona nini makamuno ebebaka ebebi pe kamba moko parce que nzamba zo témoigner yote. Amen. Muta témoigner Marie et nzambe ye moko. Alobi na ye n'établisse pas de fuir. L'enfant qu'elle porte, c'est l'enfant du Saint-Esprit. Tant Joseph a yoki bongo, nda zongeli Marie. Même Marie tile la ye baraté, que nzambe muta kote la ye. Selon la Bible, Marie a ye baraté. Mais biso lokwa to tangi Bible ne to yebi, que mobala inga kima ye. Donc pour na ya somo na bolingo, mobalo alingi nga mingi malgré na juise mina yete. Mais nzo kande elomo reso le kawana. Yes. Zambe nda okelo la mobile. Amen. Ozana mobile akabela kombongo te. Parce que Zamba zo simba mobile pona ote. Amen. Ozana misala e simba te pon Zamba okende ko simba patron ote po asalo bolam. Amen. Betata maboko na milolo ne moni sele ya boyo. Oye salamaki na Marie. Lelo toko benga ngo kindumba. Parce que yozana mobile. Mais oke ko bota na mobile mususu. Ya kindumba. Mais kindumba wana mobile alinga kima. Zamba landi mobile. Abiko kima te. Ataza na 10 minutes zongela yi. Makamususu. Il faut tika Zambi. Akoma témoin na yo. Amen. Même ceux qui simbité, même ceux salaire, Zamba sa réparateur. Amen. On a capacité à réparer. Amen. Maintenant, pour que Dieu soit ton témoin, il y a des services pour que Dieu soit quelqu'un qui parle pour toi. Donc mon arabato oyemba nzembo eya na butu eya na moni. Bo kanze monde sila ka yo kanze mango. Eya na butu eya na moyi. Alléluia. Amen. Pona nini? Nakobanga te pona nini? Yahweh. Betata maboko na milolo na milolo na milolo. Alléluia. Amen. Nakobanga te pona nini? Yahweh. Azali. Eya na butu eya na moyi. Yawazali mosungila ngai nakobanga. Yawazali mosungila ngai nakobanga. Les prophètes des nations. Bakobi liboso mer rouge baluka nzambe te mezamba luka bango. Amen. Amen. Écoute, d'autres dimensions avec Dieu. Ce n'est pas toi qui cherches Dieu. Mais c'est Dieu qui te cherche. C'est ça au nom de Jésus. Amen. Comment la dimension où oluka nzambe bien. Où ça nzambe pas oluka yo. Agara visa alobi ata el royi na moni zambo amonanga. Ko bimozo bimalelo ana sakoli na vina yo. Amen. Zamba banda oluka yo. Amen. Yoka ame ba po sanga na bi zamba banda oluka. Bima Joseph. Loba amen. Maman Rachel ya. Bolala. Bolala. Moi sina mobali balali na mbeto. Balala ka boyete mutukuna.
O pambola mina kombo na Yesu. Amen. Balali. Yoka sikoyo bolingo Joseph Azolo baneta balali. Na linga ko makasi. Yache miko. Chaye miko lo bana linga ko makasi. Na linga kayo makasi. Je t'aime beaucoup. Tuna ye question ndenge nini Zebede? Ndenge nini Zebede? Zebede. Ndenge nini Zebede? Ndenge nini Thomas? Ndenge nini Thomas? Mardokai. Ndenge nini Jean? Ndenge nini Matthieu? Lobalaka amen a bien. Bolingo toki mena mutuna ye. Alo bake zemi oyo. Lobalaka amen a bien. Amen. Allez, moi c'est Alali. Marié Alali. Allez yo kimaka. Malembe neti moyibi. Malembe. Arazolinga kima moi c'est kende nzambala. Le prophète des nations. Sambalanda bato bazo kimayo. Amen. Sambalanda biloko linge kimayo. Amen. Alanda libalo zo kimayo. Amen. Alanda musala linge kimayo. Alanda mbongo linge kimayo. Ale banda kima. Amen. Malembe. Te banda malembe, telema malembe. Ah kima yi. Yo lala pongi. Ye patikali kuna na linga kayo mingi loba ye kuna chaka maloba bolingo. Loba bébé wa reçoit kombo na yo. Bébé wa reçoit kombo na yo. Bébé wana reçoit kombo na yo. Voilà mobala yo kimaka. Nzamba tali alobi bolingo eza kotoyo. Mais mobala zo ninga sala nini? Nzamba alobi akokima te. Nzamba landi ye. Olobi na ame Nzamba landa batu. Amen. Place mabeli nge ya na sina yo. Amen. Nzamba landa place wana. Amen. Place liwe nge ya na sina yo. Nzamba landa place wana. Amen. Mobala nge kima yo. Amen. Nzamba landa mobala na zongi sango. Amen. Mbongo nge kima yo. Nzamba landa mbongo na zongi sango. Amen. Ozoswa 2000 fois 1000 fois ozosele makambo. Ozosele makambo. Nzamba zongi solo libala. Amen. Nzamba zongi solo musala. Amen. Nzamba zongi solo mbongo. Amen. Nzamba zongi solo voyage. Amen. Nzamba zongi solo licence. Amen. Oya lobi na amen soit 1000 francs. Amen. Soit 2000 francs. Amen. Soit 500 francs. Amen. Ozo le kozo sele. Amen. Ozo yambangu kima mbangu. Nzamba zongi sela yo. Ozo yambangu tango yambangu ya pe mbangu mbangu. Ozo yambangu. Nzamba zongi sela yo. Walobi na amen Nzamba zongi sela yo. Amen. Azongi selo bata o pede. Amen. Azongi selo ba momo o pede. Amen. Azongi selo libala wana. Amen. Azongi selo fiancé wana. Amen. Azongi selo musala wana. Amen. Oya lobi na amen Nzamba sala. Amen. Oya lobi na amen Nzamba sala. Amen. Balinga te. Amen. Balinga te. Amen. Nzamba kamara zo sala. Amen. Nzamba landi ye. Amen. Alobi ko kima yo te. Yes. C'est moi zanango. Amen. Oza ya Saint-Esprit. Amen. Nzamba te ko négocier na place à Marie. Amen. Olo na amen Nzamba bana ko négocier na place na yo. Amen. Ole yo se défendre Nzamba défendre yo. Amen. Ole yo loba Nzamba loba pona yo. Amen. Bana ngwa so telema. Amen. Bana ngwa so telema. Amen. Nzamba défendre kana yo. Amen. A défendre na malade za na yo. Amen. A défendre na ba problème za na yo. Amen. A défendre kaya bana na yo. Amen. A défendre na malade za na yo. Amen. Cette année ne terminera pas. Dieu va poursuivre. Nzamba rolanda. Il parlera. Akoloba. Il parlera. Akoloba. Il parlera. Akoloba. Il parlera. Akoloba. Betata maboko na milolo. Joseph ya. Yokimaka. Kimaka. Lobara. Pese miko. Ero kimo lobo. Ajuise ma mutu mususu. Ajuise ma mutu mususu. Kimaka. Ajuise ma mutu mususu. Ajuise ma mutu mususu. Marie. Ajuise ma mutu mususu. Ajuise ma mutu mususu. Ngala keyi. Ajuise ma mutu mususu. Ajuise ma. Alléluia. Tango azokima. Zamba salini. Zamba tuniye. Ozokima. Yokaye. Mwasi nanga bache ezemi na mutu mususu. Mwasi nanga bache ezemi na mutu mususu.
yoka sikoyo nzambe zemi wana ezali ya moto mosusu te zemi wana ngai nzambe wale bina amen samba loba na place na yo amen Dieu te défend amen Dieu te défend amen Dieu te défend amen tes détracteurs amen tes ennemis amen devant la limitation amen que Dieu te défend zamba défendre yo beta baboko na bilolo Dieu te défend zamba défendre yo Nzamba lobi na yaka ta nzamba lobi na ye abio monise mi wana eza ya mutu tene chiyo me ngai nzambe nde Saint-Esprit akoti na kati na ye yoka siko Joseph abo donc ezali nde Saint-Esprit Mario lala lisusu o ezo salama mariage oyebate quand tu vas ouvrir la bouche de Dieu abanda ko loba soke yindeli yo yana makambo abada ko bundelo sanko yebaka wa bundela yo yana makambo abanda ko défendre sanko yebaka zamba défendre yo bo fanda na ina silisa il y a des choses que Dieu va commencer à te défendre mais yo yebite et yana bambongo msoko zwa oyebi mutuna makolote parce que zamba lobika po abapesa yo zamba simbika motema ponozo au mona dossier fallait que ça la ma plus tard ba bengyo rapidement parce que zamba kota ki alobi et nzamba lobi na ya bine fuis pas ta femme zonga azana zema Saint-Esprit ala zongeli mwasi na ye simba mwasi my God allez bo simba bébé beba bota marata salinini simba bébé yaka beba botami bébé Yesu abotami même la bébé pesa ebise bébé beba botama raté abotami bébé Yesu mais tant que beba botami quelque chose se passe encore balingi ba boma mwana epa ya roi zamba sali sous même système à Yesus a ebisi Joseph zwa mama na mwana bokima parce que balingi ba boma mwana. Vous comprenez? Il faut nzamba lobaka. Il y a des nzamba lobaka te sobana ba problème. Il y a des gens où Dieu ne parle pas lorsqu'ils ont des problèmes. Il y a des gens où Dieu n'intervient pas quand ils ont des problèmes. Ça c'est fait. Dans l'histoire, la Bible dit le problème de Saoul nzamba biba lobela ngote. Amen. Abi ne me parlez pas de Saoul car je l'ai rejeté. Pour revenir pour l'insulter, pour te n'avoir ici. S'ils ont des problèmes, Dieu ne parle pas. Mais ça n'a pas attention, ça n'a pas de problème nzamba lobate. La limitation des paroles de Jésus qui refuse de te rendre des témoins de lui. Premier élément. Lorsque tu as des problèmes, il n'y a pas l'intervention de Dieu. Deuxième élément. Tu n'as pas l'intervention des hommes. Amen. Amen. Mon abattoir ya kombo na Yesu. Amen. Mon ensemble sous forme de sommes. Amen. Je vous dis, likambu moko boye omoni mutatelemi. Alobi botika ye. Bo sale mabete. Toi tu crois mutana normal, ça peut être Dieu lui-même qui est descendu. Amen. Na tunyo mutuna soke yindeli yo le kandeni. Soke yindeli yo soke le kamabe yeba etozana limitation zamba lobate parce que baton zamba lobaka na makambo mabe komela bango soke yindeli bango nsambe yemoka kenda koloba. Amen. C'est la vérité papa. Là-bas ekota bino bien. Amen. Je fais place on a bokangango malamu. Zamba bimeli lisusa lobi yebisa moi si. Zwa moi si nanani. Allez, yo soyez ce qu'on va dire, bakoboma mwana na ngate. Pesa micro. Zela. Bakoboma mwana na ngai te. Bakoboma mwana na ngai te na mwasi. Biso tokeyi. Bakoboma mwana na ngai te na mwasi. Tobeta siko maboko pona bienvenue. Ayebo sala makao. Allez, yamba.
ayebo tourner pièce à théâtre. Walobinanga amen. Comment na étape wana likambe comme lio ezoya et comme ikutute Zambé déjà pesa nos réponses. Amen. Yango mwana tongo la muki be bat botalo ne longa mabe bayaki na butu mais Zamba repousser bango. Bozalaki na mutu malamu mais aboyo kaka boy dans le vide. Amen. À comprendre que toi na yo moya sale la ngweza te Zamba bimeli. Amen. Est-ce que Dieu parle à quelqu'un maintenant? Amen. Lorsque tu as un problème de limitation, donc vous avez un problème de limitation, témoin de Dieu, par la méthode de parler de Dieu. Il faut tant que comme na likam Zambé moka bima. Aloba pona alobela likambuana to alobela batuana. Amen. Yo fandi no nya mezambe na lobi. Abisi bana Israël pourquoi tout s'écrit? Poni ko ganga boy. Gardez silence. Bo fanda kimia. Moi, votre Dieu, je combattrai pour vous. Et vous gardez silence. Tika Zamba bundela yo. Amen. Maboko neza mikuse. Amen. Mais maboko nzambe za milali. Amen. Maboko neko koka kosala makamsute. Mais maboko nzambe koka kosala makamsusu. Amen. Tango wana likambu ko bundate, ko lobate, ko swanate, tika nzambe aloba la place na yo. Amen. Yo gardez silence. Soki nzamba loba kite. Yesu anga bota masa papa. Parce que Joseph Adaki père adoptif au Saint-Esprit andimaki. Nana ngoso za likambo mona malikambo ane komara kolukelo ba problème tombol boko. Likambo soke bandio mama likambo tienge bomayo. Tombol boko. Ya ba sin kolakisa ke nzamba lobate. So comme na dimension ono lobano lelo ba problème na yo et ba ko melote et banda mesuyote nzamba salimini. Est-ce que tout chaque mari mara yeba écoute que mobala nga boya ye nzambe mo ka traiter yango à lobby. Est-ce que c'est clair? Amen. Zamba kamale apambula yokanga bien le long nzamba aloba liloba moko akoma pe nyonso banda koyelo na butu nyonso koyelo na moi zamba banda koloba pona pesa ngo réponse. Amen. Est-ce que nzamba lobeli mama moko nango asa après le nzamba banda koloba pona ye papa soko komi na étape wana esili yango nzamba okama bana Israël abiba oganga poni nzamba oloba na bango ba oganga poni parce que nzamba amona utilité krina bango. Mais nzambe amona ke krina nzambe ndeko kata makambo na bango. Amen. Kolela no ekobongisa makambo te. Mais nzambe ndako bongisa makambo. Amen. Et ana batoka ju problème aboko kamwa. Qui t'a dit que ta voix va donner des réponses? Donc escroc de pleurer. Mbalonde babominga tata mukolo o mutandeni lelo to le la ralisute lelo to le la asute lelo to ka supacité o e komelinga zamba o tretango un point entre na o le la te. Amen. Eya na butu eya na moyi faut siko to pousser nzambe et ana ba servir faut ko sala bongo pona nzambe akoma yebo koloba ofandi nia mezamba lobi mama mapasa yakana bana balata ba veste na bango balata kitoko lelo botala ndenge nzamba loba ki pona kaya bana mama boko kamwa témoignage nzamba lobaka soka lobia kalimaka mupepe yango ba ye kolta ba moni masu ezo ninga na balobi to bangelo kote to la musaye aya koloba loba la amen. Amen. Tant ba la musie mu pepe zaki makasi tempête et s'apaiser ko bimozo bima to la musanzambe to tena ba disposition koloba. Amen.
Et puis ekoma ono ce koye la yo. Avant même ekoma, nzamba anticipaka. Ngana na bitumba msuna sentiment ke bitumbo ezaki yanga me baluki mutomba mutu mususu. Eloko yaki mabe ponanga me nzamba deviango. Il faut vivre na yo koma bongo. Asantuma robina amen a bien. Amen. Na wali ni vine koma bongo. Donc libanga ba bambio eji mutu mususu. Parce que nzamba juka mutu na yo. Yo mo comprendre que mon pépé mo bendi yo nzokande. Nzamba devision eloko moko. Chikoyo, nous devons ouvrir ça, c'est spirituel. Lobalanga amen. Quel est malikolo patokata. Merci beaucoup. Obongi na kembo yo kumama yawe. Yawe yo kumama. Zambe malamu yo kumama na yo. Yawe yo kumama ye. Kembo yo kumama na yo. Yawe yo kumama. Libangana telo yo kumama na yo. Yawe yo kumama. Gina kembo yo kumama na yo. Yawe yo kumama. Obenganga na mosala na yo. Yonde nzambela ngaye. Gina kembo yo kumama na yo. Yawe yo kumama. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia. Témoignage à Banoyo. Talande baza ba vrai jumeau. O ma ba vrai jumeau. Boza bien. Tiens bon micro. Boza bien. Yoko mono nani? Resiani. Nani? Resiani. Bongo yo. Tiersian. Yo Diasan. Tiersian. Kersian. Kersiani. Bolinga na mingi. Olinga ke mingi. Loba na yoka. Yo polinga ke. Ponyo linga ke. Po bokokani bilongia. Tango tale omone longi na yo. Chikoyo tango mona kaye akwei maladi ndeko yoka kapasi ya. Esala kondeni. Loba na yoka. Pass. Pasi. Kesiani. Ye kesiani. Kesiani. Ye Kersian. Kersian. Li passe à nos sokayoki à quoi malade ndeke. Ça la repasser. Loba na micro. Chikoyo babandi ko ya malade ndeke depuis depuis combien de temps? 7 mois. 7 mois. 7 mois. Et na 7 mois Kersian na Kersiani ba ko ya maladi ya ndeke. Mama na bango amoni makambo yango ayoki pasi mingi. Mama ya Kersian na Kersiani ayoki pasi mingi alobi likamine komelinga bana nanga mapasa bakoya malade ndeke 7 mois. Bazo tala siko beta machine bana mi bale bakoyelo bala moko. Rosimba nani otika nani ezala ki pasi mingi pona mama na bango. Nde mama lobi non makambo ekosala boete abandi ko luka solution. Na solution mama bando luka atamboli partout. Akoti même bisika akokota te pona kaya Kersian na Kersiani. Apesi ba offrande akoti bikota kota batu basali saka asalabo ezosimbate. Nde mama ayeko landa prophète Kamale. Mama eko ya na bana. Eloko bazana âge ni mama. OK, 8 ans. Soki to komi na le 6 juin bakokisi 8 ans. Donc 8 ans c'est-à-dire banoyo ba yesko pas prophète Kamale zamba tandi loboko. Nde to swana bino ça fait 1 année et 4 mois. Oyo ba ko ya sumaladi ndekete. Betela zamba kamale maboko, betela zamba kamale maboko.
Nokola maman a témoigné qui n'a noté boye bibiso awa soko témoigner dans témoignage noté et kobeba ndetanga kokisi inanena ka témoin maman moni moko question to question kersiani moni elingiso esala ye maman bien na kembang yango na remarka so nazote ya na bimi libanda maman zwaka bana nazotinda bango epananga omona bagoya ba okanganga na ba pantalon tout ça chrétien aza maman na biso to vumena ye mais témoignage même nga betela ngango na nte ndeto lobaka na bino témoignaka loba nanga amen et lelo otokoloba maladie esali ou 7 mois 7 années et sali une année et 4 mois et 8 mois zamba kamale azamalam toyoka maman na munoko nemoko beta témoignage yo moko bien pona bana nzambe bayeba comment délivrance ba limite maman landeli na bano délivrance bano balandeli délivrance ma sekité donc pona maladie o 8 mois bankade bayebi bango to bondeli to landeli zamba limushi yango bana ba ko ya su maladie andekete toyokana nu mama ye moko mama yo kombo nani kombo nanga Francine. En tout cas na remercier Zamba prophète Kamale na bana oyo na souffrir na bango premier jour que papa yamba biso ato betela mbula ba mama kande to zalaka na transport ba bandi ko finganga ko lobelanga bana kitoko boye obetsa bango mbula be ebele oti ko kena bango boye pona nini to poli to komina victoire ba mama ko ba pesi biso bila longoli bango bilamba bazalaka nango en tout cas na tamboli na bango na dépenser na ko dépenser otambola ki wapi na wapi na tamboli be église église na tanga kombo ezate ata église ona zalaki siko ba passer bakendaka tina ndako pona yamba ba passer ngalite na ko tambola na bana esika na kozula solution esika na kotika la libela ba église okende su wapi na tamboli na ke na bango babe basambeli bango baloyi maladi yo kesila babe basambeli bango vraiment babe 3B basambeli bana oyo na dépenser mbongo wana catholique na catholique papa basambeli bango ndenge ba catholique basalaka ba prière basopeli bango maite esiko zali ti bana makambo esila kate ko sila kaka ezongi ka bana ndenge bazalaka bifini bafini bali mama o to moni makambo azoloba eza esolo photo kende kaka wana yebisaki yo wana mwana nanga lene nanga jeune fille nanga le mama fobo kende kaka na koma awa premier jour nanga 4h30 nazo yebe église te nazo tambole na butu ti ba mama moko bakanginga wana lobi en tout cas kokoma na église wana nzamba saleli yo nini nzamba saleli nga bana nanga vraiment babiki bakoma na bango pe bien na koya pe kotoyo nzambe pa ye kosunga nga numéro matricule nanga ebimi betela nzamba kamale maboko na milolo pesa ye micro en tout cas bana babima kozwa salaire okosimba mbongo te mama tokopesa prophète Kamale ndenge abiki biso na alanga alobi nzamba asuka kaka na juin soki nazwi salaire na kopesa nyonso Kamale bopesa action de grâce oyo abikisi libino yango wana nakumisi nzamba prophète Kamale betela nzamba Kamale maboko na milolo Alléluia amen Christian yom topesa ki ide mama pesa ngambongo nana pesa ki ide ngai opesa ki ide wana Christian opesa ki pona nini pona ni opesa ki ide ke mama yela ngambongo pona ndenge nini loba na yo kayo aloba pono moni obiki loba na micro siko yo ide no mona ka onde nini kesiani tango babi baya na mbongo osepele nango bino bopuyaka wapi awa yoza mondimi wapi awa bongo yo
Ah. Kombo na nani? Kamale. Kamale nani? Kamale Kalambani nawe. Allez, pesa pe Christian. Nga kombo na nani? Kamale Kalambani nawe. Prophète anini? Ya limite. Prophète anini? Ya limite. Prophète anini? Ya limite. Limite. Mutalobi nani? Ezaitu nani? Christian. Oui. Ngai prophète anini? Ya limite. Ya nini? Ya limite. Yosiko yo nzemu ni olinga mingi. Oya prophète. Olinga oni, olinga nzemu nini? Nzambe. Nzambe yo. Nzambe yo. Nzambe yo. Elonga na ngayo. Makasi na ngayo. Ah, ya balinga ngo pona kote wana ya kobika. Monganga na ngana tango ya maladi. Yosiko linga nzemu nini? Ekwe ya. Mutu na nsembu na ye. Do yolinga nini? Ekwe ya. Yemba ona mwa mcheto yo. Ekwe ya. Ekwe ya. Ekwe ya. Imite ekwe ya. Mama, yo mosko linga nzembo nini? Kamoko na linga kaka nzembo. Che miko pembe. Limite ekwe ya ekwe ya limite ekwe ya anda na botama na balakate o na bonga kate o limitation de malade ekwe ya yango ana forma na lingama Bete na samba Kamale maboko.